Bonjour, peuple de Dieu, bonjour, bonjour, naïsou, bosso na bino, nga mwombo na bino, sentinelle, nzambazwanga, azopesanga ma te ya po na pesa bino, azongisinga su na mate ya repentance, yango wana naïsou bosso na bino, nga mwombo, po na pesa bino, o nzambe, apesi nga po nga pe na pesa bino bilei. Alors, tozo komisa nzambe liboso parce que ye nde mokili na nyonso, ye nde mokili ya likolo na se, ye nde akeli biso bato, akeli biso nyama te, yango na ngongo na ozongisa susu merci epai na ye. Tokanga miso po tokomisa nzambe, nzambe na pambolo na élevé na komisa le tout puissant, tu es Dieu unique, Dieu véritable, Dieu Seigneur, merci qui est comme toi, qui est sambaba toi nzamba lokotaka sukola ka moto azangi tina, moto bakunda babwaka yo lokoti papa komisinga ya yo ozanza nana kokai na ona za lokola yo nasengo so merci pour tout, merci pour la délivrance à bala nanga, merci pour la délivrance à papa, merci yo mobateli nangai yo ekima melona kama kas nangai, merci na moba ozongi singal susuma moto pamba lokola ngai e ba dibote bwakaki nazaki moto azanga tina mbeyo lokoto sukungo comme singa yo utenga boso abana na yo pote na pesa bongo bilei na yo ya mwana zo kumisa matia kitoko yo pesinga repentance na komisio papa ngai mona okokate papa na sengi mulu santu yaka yako kota kastanga des sema pamba yako chama le bana munoko langa yako delie langa ngai yako delie langa ngai yo mon santu vient à jour katangai à jour katna corps am esprit na ngai yaka na zen sema pamba ngai mo na kokite ngana disparaître yo zwa place kata bombo nanga ozwa contrôle katanga na kombo na Yesu na ngongo nazo kanga nazo yemi dimo so abe na boko miske mikauka na kombo na Yesu na beli présence na yo papa présence o kata bombo nanga molimo santu na nzambe régner corps na âme esprit nanga na kombo na Yesu Kristo na tiki momo na maboko na yo na tiki présence to ka kisika oyo makila nezo couvrir biso batela biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth amen. Matin na biso ezali sur le thème de la repentance nazotanga na 2 Chroniques 33 11 à 13. Tozotanga sur Manassé, alors tozotanga o Manassé asalaki nini et puis isukaki ndenge nini. Alors l'Éternel fit venir contre eux les chefs de l'armée du roi d'Assyrie qui saisirent Manassé et les mirent dans les fers, ils les lièrent avec des chaînes, des reins et les menèrent à Babylone. Lorsqu'il fut dans la détresse, il implora l'Éternel son Dieu et il s'humilia profondément devant les dieux de ses pères et lui adressa ses prières. Et l'Éternel se laissa fléchir, exauça ses supplications et les ramena à Jérusalem dans son royaume. Et Manassé reconnut que l'Éternel est Dieu. Ah, bazo banabiso nini. Bazo banabiso ke Manassé azalaki nani? Manassé azalaki mwana Ezekias. Manassé azalaki mwana Ezekias, azalaki chef ya Juda. Chef ya Juda. Manassé amemaki bana ya Israël babunga nzela. Agaraki bana Israël. Yango wana Nzambe epesaki ekanda atindaki chef ya roi d'Assyrie ayaki kokanga Manassé akangi bafer akangi basinga ya bafer balie ye bamemi ye na Babylone na prison. Alors tant Manassé akomaki kuna Manassé akomaki na détresse abiki nabungi nzela nasali mabe. Manassé asalaki nini? Imploraki l'Éternel, alelaki na Nzambe, assimiliaki profondément. Assimiliaki profondément. Donc profondément, donc asali repentance na yebenda sincère. Tozongi na thème so asali repentance na ye sincère. Manassé imploraki l'Éternel, asali profondément et puis asali repentance na sincère alelaki liboso ya Nzambe na ye na mabe o asalaki tango amoni ke bakangi ye yo mutazalaki mokonzi bakangi ye batie ba chaîne balie ye ale bakotia ye na prison na Babylone.
alors Manassé vraiment abandé pour lui là à ça qui repentance à la qui besoin d'amener à la qui besoin d'amener à ça qui repentance à ce millier qui besoin d'amener à la qui nous amener que les mawa à ça qui pardon et pas nous amener à qui n'a pas à la qui nous amener avec coisoxé avec la qui mawa quand nzambe apande kolela ba nzambe alibondela ki nzambe ya papa na nzambe papa na ye papa na ye Ezekiel salelaki parce que papa na ye asalaki hôtel pour nzambe Manassé aki a renversé yango atiaki ba hôtel ba bal soko tangi ti bandane bandeli atiaki ba hôtel ba bal a renversé ki papa na ye o ya Dieu l'Éternel ya te ya ye yango na soko nzambe atina sikoyo chef de Syrie aya kangiye atiaki na prison na Babylone. Alors Manassé alela à sa repentance sincère alela ki penza alela ki sa repentance nzambe na ye ayokela ye mawa alimbisa ye na berero asali na bafoto asali wana kati ya prison bakange basinga bakange na bachaîne. Manassé saki repentance Manassé alelaki nzambe ayokaki alelaki abelaki nzambe ya papa na ye ya papa na ye alelaki nzambe ayokaki mawa ayaki aexauce prière na ye nzambe atili bazwa ye bakende ozongisa ye na Jérusalem. Après balobi il lui adressa ses prières et l'Éternel se laissa faire exerça ses supplications et la ramena à Jérusalem dans son royaume et Manassé reconnut que l'Éternel est Dieu. Tant alelaki asaki repentance nzambe aaki koyebaki atindaki bato bakende kofungola ye bazwaki ye bamemaki ye na Jérusalem. Manassé andimaki ke nzambe na ye aza nzambe awa bazoba na biso nini balobi soki oza na problème oza na pasi mikakatano osali mabe osali masumu osali péché liboso ya nzambe na yo obungi nzela okwesami zonga na makolo ya nzambe omoni mikakatano eyeli yo otali bobi mikakatano oyo eza pele mosusu eza péché nasali mabe oyo nasali ememeli nga badega ememeli nga baconséquence ozonga na sa makolo na yo. Oh, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Israël, Nzambe na biso wana, Nzambe ayoka omawa. Ayoka omawa, alimbisa mabe masumu na yo. Nzambe ayokela yo mawa. Manassé to soto talibe to l'exemple na ye. Tanga moni ke a renversaki nzambe ya ba parents na ye. A tiaki nzambe ba bal. Tanga nzambe tebe ko kanga ye. Manassé asaki nini? Azongeli ka nzambe wana. Nzambe ya papa na biso Abraham azongelaki ye alelaki imploraki nzambe na ye imploraki asalaki baexplication liboso nzambe na ye asalaki repentance sincère babi nzambe ayokaki ye aizosaki prière na ye atinaki bato bayafungola ye na prison babimisa ye bamema ye na Jérusalem na mboka na ye. Biso mpe ndenge ntango omoni koesami ntango omoni kosali mabe kotika na position moko te kita na sema bolungo banda kolela freshi ba genou na onde Manassé afesaki ba genou na ye banda kolela nzambe alimbisa mabe masumu na yo ya le passé na yo masumu ba koko na yo masumu ba parents na yo masumu na yo moko sa le passé nyonso salaki ma olongolaki zemi osalaki boye okwesaki oyibaki oyibaki magasin ozosala mabe ko critiquer baninga ko kota makamba baninga oyo yebi mutuna makolo te. Tant okitaki mboka na yo okitaki omati avion ozalaki yo moko olobi na landi mobali na ye koluka vie olobi na landi bandeko babenga mobali abenga otiki mission na oyo ya kosala soki oya kosala nini yo moko oyebi obandi kolanda bagroupe bato obandi kokota obandi kolanda mabala bato kokipe makamba bato kokana bato kosala bagroupe ya kisongi ya kotonga ya koyina même na kati église oke koluka nzambe oza ba problème na yo ozala ba biloka famille ezolanda yo ba limitation ba blocage mukanda ezate libala ezate mobala kimi problème bana kindoki makambo ebele vie non ça marche pas mais oluta la vie na yo tiki okomona ta vie bato komokota ba foyer bato okomoluka kotonga ko critiquer koyina kosala ba groupe kokanela bato okoti groupe kindoki
Mais au lieu c'est jeter aux ongana, au moins pas problème sur le même, pas problème aux autres à les autres quand repos na sabu na tengami, mais ba mususu wana ba yiba kate mais mana sa yebati, abi makambo be ko kanga po na renversaki ba nzambi ya ba papa na ngai, na renversaki ba hotel ya papa na ngai na bati hotel ba bali. Bien moi Manassé asaki ni asalaki repentance. Makambo epona bo poso bali dans le début et bandi que Manassé a renversé qui to bandi banana nzambe ya papa na Ezekiel asalaki hôtel na a renversé yango ya hôtel babal ati a égaré bana Israël a bongisi bango nzela siko batindaki roi d'Assyrie aya chef ya roi d'Assyrie aya kokanga ye balie ba chaîne ba menie na prison na Babylone. Pourquoi? Aigaraki bana Israël yo gari batu boni aucune église aucun koluka ma problème na yo aucun koluka délivrance na yo aucun koluka nzambe mais aucun ko gari batu aucun na matongi aucun na songi aucun na koteka bilamba aucun na ko diviser aucun na pindoki aucun na mission kuna aucun ko gari batu na kati église. Ok, quoi, garé bana nzambe. Ababi Manassé a égaré qui bana Israël. Les lieux yo gara batuboni. Olongola batuboni na nzela okini sa batuboni église. Muninga ayepa bondela. Okini ko bandi ko bundisi okini se église batuboni. Oye ko luka vina yo tiki vina yo comme yo. Na ko bimisa yo. Yo ko bima Suisse. Yo oye bite ngala sa Suisse. Na ko bimiso Suisse. Na ko bimiso na Suisse. Yo sa Suisse ozanda. Mukanda Suisse ozana mo pesioni. Ozana ni pe ozwi ne. Po yo bimisa ka bato. Bando zo mukanda ozana ni. Pesioni ozwi ne. O gare batu boni. Pe bitumba na oya yo o bunda yo bokote o bando bani ko benga batu gauche droite o bando benga batu na zeli o benga batu famille o benga batu gauche droite ba ko to lo bitumba. Mais ça bitumba na yo bunda ngo na muto yo zo luke problème. Mais ozo kokato okomi ko benga batu ozo gare batu ba ko luka vina ba o kotisi ba na combat na yo. Pourquoi? Batu boni o ye gare bana nzambe boni o yo ngoni nzela bana batu o ba ye ko luka vina ba na poto ba mama batu batata batu o gare bango batu boni yo gare batu boni yo kwesi batu boni longoli na destiné na bango ay ko luka vina yo pesi mission o ngana sala ko moi kuna il faut la binisaye aso déranger biso moi ça so tuma biso moi ça za mwana nzambe il faut to bundisa ye il faut to so otali muto asa elembo ya kindo asa sinya mabe o que ozu mission na ye to le bundisa moi so na to faut to bindisa ye moi so na il faut to chai mal à l'aise moi so na église il faut to kimisa église wana il faut biso to l'église wana to kota pour to kimisa ye ba tu boni yo gara l'église yo kendaka tongo o fa no pena ndako to lala na opongi ozo ke l'église pour que nous garder o que nous longa batna destiné nzambe bato nzambe azotala babike o bala na ngai yo garé bango bato batina oluka nzamba solo o tie bango basongi na yo o kamati ba problème na yo ya foyer na yo ya famille na yo a mobali nanga asali boya ake bala mwasi mususu mobali nanga boki singa mais yo moko muto boki mobali ake abali mwasi mususu aye na ye siko problème no wa olobi na mwasi kitoko ozo mobali mususu mais sikoyo pourquoi ozo ko kosa batna combat na yo moko ozo gare baninga pourquoi baninga ba ko luka vie ozo gare bango pourquoi ba ozo ke l'église ba sert en Christ soit disons ba sert en Christ ozo ke l'église ba tout bon mo ko gare bango OK na église oko ko meni marchandise na hypothèque mais ba muso ba kene ko luka nzambe kacha solo yo ye nza biloko soko bimi zelanga nza biloko déjà mutu na po yo kama te azo zela biloko ni nango nata biloko ni nango o ya ye nango ni nango o ni na biloko kitoko ni na biloko bien basaka bien o so égaré ba ba ki po ba yo kama te o égaré bango
plutôt que pasteur, prophète, tout bon niveau égaré, na prophétie mais on lokuta. Ba prophétie a bien été, bo égaré tout bon. Pour le minebo, OK za ya ngote. Mutazo zela, bo OK mutazela ka azwate, aza égaré parce que prophétie a lokuta et kokisamate. Pour le baké prophétie peut kokisama, il faut processus, il faut l'andabo, autant na kata nzambe, autant na kobanga nzambe. Te mais quand nzambe le kopambola yo nzambe be kopesa mobali mutu azela mobali ayaka te nzambe be kopambola yo akopesa osala po ba ke po nzambe apambola yo il faut tambo na kati nzambe po nzambe salela yo il faut banga il faut tosa ye il faut tika mindimbo zo sala il faut tika makama ba boîte il faut tika boye il faut tika boyibi na magasin il faut tika boye non il faut tika songi ba critique non yo poseka ka prophétie ici ogari mutu azozela nzambe alobaki nanga ekokisama nzambe alobaki nanga ekokisama nzambe alobaki nanga bo nzambe alobaki nanga ti azeli mokombo so azanga mokila prophétie ekokisama te prophète ogara bato boni ndenge manase agaraki bana Israël nzambe aye kotinda chef d'Assyrie baya kozwa bakanga ye na bachaîne bamemi ye na Babylone na prison. Pourquoi? Parce qu'elle garde qui va dans Zambie, il peut garder batu boni. Maman, papa, so il peut garder batu. Zona makola nzambe. Ça la repentance sincère. Et puis qu'il y a dans l'église, n'a qu'il y a kotonga, n'a qu'il y a critiquer, n'a qu'il y a dans l'église, n'a qu'il y a côté kabiloko, n'a qu'il y a aussi la commerce, n'a qu'il y a dans l'église, n'a qu'il y a mission à Satan, n'a qu'il y a koloka, n'a qu'il y a bête à flèche, n'a qu'il y a convoité bat, n'a qu'il y a boire qu'il va être malade, n'a qu'il y a quoi sa pasteur, n'a qu'il y a au détour banan Zambé ou bazolo quand Zambé kata solo, n'a qu'il y a garé bago, n'a qu'il y a au pesa wat mikata kindoki, ou garé batu boni. N'a kata église. Zonga makula nzambe ndenge manase azongaki zonga makula nzambe osa repentance sincère zonga makula nzambe o implorer nzambe na yo profondément le nzambe no profondément profondément manose alukaki e profondément yo pe o luka profondément bonso azomona azosamba eloko te zosiba parce que o luka nzambe profondément te luka e profondément ndeki toteaki mama wana atalaki mwana na ye attentivement na mateya ya liboso angamisa mwana atali attentivement yo mpe so likambo na yo tala ngo attentivement tala vie na yo luka nzambe profondément kuka nzambe na baloyengo toluki luka ye mpenza na modindo nzambe amonaka ndenge amonaki manase tala mabe oyo manase asalaki arenverse otela nzambe asali ya babala te na nzambe ayokaki alimbisa parce que asalaki repentance mais mabeli oyo osali oyo nzambe akolimbisa yo te oyo nzambe oyo akolimbisa yo te eza mpo ozoluka ye profondément te eza mpo ozosala repentance nécessaire te soki oluki nzambe yo na profondément nzambe yo na koya kokangola yo ndenge akangolaki manase balongoli bachaine balongoli bamemi etina Jérusalem nzambe yo naza kaka moko Jésus-Christ Nazareth a délivré. Jésus-Christ Nazareth a landara partout. Zambala a landaki Paul na Silas même na prison. Et a kangoulaki bango a fungaki ba porte ba kangaki a fungaki ba bimaki na prison. Azar moko po ayokaki adoration na bango, louange na bango et bukaki ba porte babini yo pe soko leli nzambe oluki profondément nzambe ona akoya pa na yo osali repentance oleli nzambe alimbisa mabe masumu na nga masumu na sala na yika ko gare baninga na za problème na nga olena bundanga moko bitumba na nga na komo benga bandoka mona te ba ko bundisa na komo benga bandoka mona monde te ba ko kota bitumba na nga na za problème na nga na soko kaka bato na yaka na mboko apoto ko luka kaka bato koluka ba titre koluka ba camarade nga bato abato ata bato bazate luka nde nzambe pour Bible le bien avec Jésus nous ferons les espoirs avec Jésus nyoko longa bitumba na yo ozomona te bato belebele oyo benga babundisaka moninga moko ozwani ozozwa ka échec vomi koluka Yesu kokitela makola Yesu koluka Yesu nde so oza na Yesu atoza yo moko okolonga bitumba na yo okolonga komba na yo soko oza na Yesu
oleli okiti liboso ya Yesu nzambe akoyoka yo nzambe aza wana soki opusani ye mpe apusani soki opusani ye mpe opusani na problème nayo na likambo na yo opusani ye mpe apusani nzambe ayaki Yesu Kristo ayaki mpona bato ya masumu mais alingi te totikala kaka na même niveau wana tozalaka basumuki non aye Yesu Kristo ayaki mpo kolongola ntango bakangi Manase bamemi na prison Yesu Kristo ntango aleli aye alongoli ye bamemi na Jérusalem ndenge mpe yo ntango oza Yesu Kristo aye akuti yo na mabe na masumu na moyibi na lokuta na kindumba na koboma na kindoki ntango aye akutani na yo ozolela ozosenga Nzambe ekokangola nga ekokangola bana na nga na kindoki yaka yokelanga ma Yesu yokelanga ma kangola mwana na nga kangola nga ebimisa na kindoki ebimisa na kindumba na ivo ndenge na masanga na moyibi na lokuta na makama mabe Yesu Kristo akoya asa les mêmes akoya kokangola kobimisa libula masumu kobimisa na prison esclavage kobimisa na ba prison so bakunda yo ya cimetière ya forêt wa petra batiao akoya kokangola yo akoya kobimisa yo na célibat na blocage na faina na limitation akoya kokangola yo mais soko sali repentance sincère balobi Manase alukaki nzambe ya papa na ye alukaki profondément yo mpe soki oluki nzambe wana profondément nzambe wana akolia otanga verset mosusu na Matthieu otanga na Matthieu 3 otanga na Matthieu 3 7 à 8 mais voyant venir à son baptême beaucoup de pharisiens et des sédiciens, il leur dit, race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir, produisez donc des fruits dignes de la repentance. Ah, Jean-Baptiste, à ce moment-là, sédicien, à l'accepter qui ma colère en Zambie. Vous savez la repentance. Parce que qui m'a quoi, ne peut pas dire que va salir ma tombe. Par contre, pour voir va terre, comme kima, parce que qui m'a ni. Pour c'est là qu'il n'a qu'à péché, parce qu'il n'a qu'à massoum. Jean-Baptiste a dit ça la repentance. A dit procéder pour les fruits de repentance. Donc il faut tout ça la repentance. Repentance sincère. Il faut que ça la repentance aux hommes de makola nzambe soko ibuku kwesa maki osali mabe ozotambola bien te otambola kranta nzambe aux hommes de makola nzambe osali repentance comme ça tout la vie ils ont marché bien te et là qu'on dit nango ça marche pas bien la vie nanga banana na poto et ça kaka po oza égaré mutu mo boye a égaré yo à côté sur la jeune moko à côté sur la makamo moko à côté sur la maison moko à côté sur la biloko moko égaré yo ndenge Manase a égaré ki bana Israël. Faut que nous connaissions simbaté. Pourquoi là ça marche pas? Et là on dit ça marche pas. Donc va ko kanga Manase amana dit ah na sali ma bien sali ma pour na renverser qui hôtel ya papa na ngai na sala ki hôtel baba na tiamo. Nzamba mona ki tia zo sala nzamba zo mona yi nzamba mona ka biso tio zo sala tio zo kana moninga na ko sala mabe ye na ko sukisa ye na ko détruire ye na ko bwakele malade ye na ko sukisa ye na ko sala ebo nzambi ba plein zo sala nzamba mona nyoso tuma na sala zo sala nzamba sa ko mona yi ayi ko mona kan nzamba tindi batu ba ko kanga ye mais au Kangaye, bamimi na Babylone, balingi ba chaîne, baki ko chaîne na prison. Ah, et baki ah mabe na salaki, masumu na sale na renverser nzambe ya papa na ngai na te nzamba babal ya moi le na ko sukelinga boy, asalaki repentance, babi assimiler profondément. Ça qui repentance profondément
nzambe ayokaki ye. So ça repentance profondément nzambe akoyoka yo banda banda kobondela. Pourquoi problème ezorumela? Pourquoi les camions ezorumela? Est-ce que ça la repentance sincère? Ça la nzambe profond. Ozo pleurer nzambe vraiment profondément. Ozo lela pende pa nzambe na modindo, ozo luka nzambe na modindo, ozo kota pende na se, ozo fukama, ozo lela. Nzambe lembisanga yo kelanga mawa. Yo kelanga mawa. Pardon ma be masumu nanga na sali mabe. Monoko na ngeza ka pona kine na bimi na ndako na pona kine kota bato, pona kine kotonga, moninga fandi na yenye na ke koluka kotonga pona igare. Nake kofandele banda tongo ti moye kutu moninga abondele zate pona igare batu boni yo egara na comportement na yo na ba caractère na yo na bizali na nzamba bito zonga nzamba zo senga zo sa la repentance ba mi wane bloc e kala ekweya eloko etelemeli biso ekweya nzamba zo senga biso to sembile to sa repentance sincère tout ça la repentance to kota profondément de manasa salaki a pleuraki nzambe a kendaki na modindo a sipriaki nzambe profondément to kota profondément na modindo koluka nzambe kolele pa nzambe kosenga nzambe pardon na sali mabe na sali masumu banda na ye na mboka bato kaka ba critique kaka loyenge kaka ba querelle kaka ba dispute kaka bona boye ba groupe ba nini loyenge bona boye nzambe olobi non sikoyo na sali mabe mingi na egari baninga kusenga nzambe bolimbisi alimbisa yo nzambe aza papa ayokaka nzambe ayokaki Manase akoyoka pe yo Jean Baptiste alobaki nana lakisi bino ntango azopesa baptême abina baséduction nana lakisi bino kokima kolera nzambe osala repentance ça va produire va fruit à repentance les anabino faut tous en avoir fruit à repentance oui ko sali mabe obeti bako o sali repentance faut à moi sa repentance tant fois ozo mutema na ozo mona ke place on a ko sali na sali mabe place on a sali mabe nzamba yokela mama nzamba limbisa ngai nzamba pardonner mabe masumu na ngai nzamba zo senga so repentance sincère repentance ndeka mboka na biso tozo condamner ka chef à l'état bongo yo bato yo boma pe na famille bato yo boma pe bato osala mabe bana bato bebisa bato pesa malade obwaka malade bato yo funda bato yo kosala makambo yo po boma yo po sala mabe tozo ka mabe tozo bwaka na mutu moko mais bongo yo moko azo boma bato bele alo makile bongo yo na famille na bino boma pete le mso yo po boma ti oboma pe muninga obwaka pe muninga malade okota pe na bandaka nganga mpo na baninga mpo kofrene baninga ta bomona o ndenge ekomi tala vi na o ndenge ekomi fo kosala repentance bazosenga biso repentance sincère tozonga toujours na makolo ya nzambe ndenge Manase azongaki amonaki asalaki mabe soko otangi bani na banda likolo kocomprendre ke Manase arenversaki hôtel ya nzambe o papa na Ezekiel asalaki azwi hôtel ya babala te aegare bana Israël yango epesaki nzambe kanda atindaki sikoyo chef de série parole de série aya kanga ye bakanga ye batia ye bachaîne bakilotia ye na prison ya Babylone mais yo mpo ogara bato mboli mama papa ogara bacamarade boni ogara bato boni aki na vision na ye bien aluka nzambe ntango na karte ya nzambe yo egare ye akendaki na église mpo aluka nzambe kati na solo yo egare ye prophète pasteur oyo egara bana nzambe boni ozokosa ye na kobala yo ozokosa ye tika mobali wana aza mabe prophétie ya lokuta ozokosa bato mpo yiba mpo senga bato mbongo oyo egara bato boni nzambe abito osala repentance toluka nzambe profondément ndenge Manase alukaki nzambe alelaki nzambe aizokisaki ye
nzambe nazaka moko tango lukekati na solo nzambe na kozonga nzambe na koya kokangola yo kokata bashano bakanga yo na makolo maboko kokata bashano invisible oyo ozomona te oyo ekangi yo na condamnation eplace wana egare ozomona te lidusu wape na bimela nzambe akolakisa otala lidusu yango akobimisa yo nde babezoki manase babimisa na prison ya Babylone bamemi na Jérusalem yo mpe bakobimisa yo na prison oyo okota na makambo osala makambo mabe osala bamaison okota ya kokanga baninga kokanga mibali ya kobloke baninga kobloke bachance ya famille ya bato nyonso osala oyo egare famille mobimba obloke bango ofandeli bango ogare bakamarade ozwi bachance ya bakamarade ozobebisa bana baninga ndenge ogare bavia bato nzambe oleli nzambe akoyoka yo eza kaka sala repentance kota profondément kota na modindo senga nzambe pardon nzambe alimbisa yo nzambe ayokela yo mawa nzambe apardonne mabe masumu na yo bapeshe na yo osali